Du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na actualité. La voix du peuple, Mama na ngai ye. Oh, yango yo, eh, Eye. La voix du peuple, Ah, avec Vincent Chiluizi. Ezalaka na ba émission Étoile de la kitoko. presse. La voix du peuple, Tika yo, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Epesaka biso La ba information. Voix du peuple, oh, la voix, oh, si tu as bien, oh. Epesaka biso ba information. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien. Partout dans le monde entier basepeli. Ezobeta ba site ya mikili, Europe, Asia. La voix du Tozaki nga soki na opesa rapport, oevitaka no yango, okendaka na makambo yo olingi. Ah, je peux vous dire, arrête ça, ba biloko oyo, des fois ça n'est de trop maintenant, hein? Effectivement. Moi, c'est ça. Voilà. Epa na nga. Nana. Mon amour. Makasi. Voilà. Tu es le meilleur. Mais nga na banda kopesa, ah, ça, je na refuse yango te. Attends, tu sais que l'autre fois tosala vidéo moko, c'est ça. Tika nga nasala nanga ba plaisir na ngai, etali yo te. Non, ba Dubaï osali combien de vidéos? Non, arrête ça, ça n'est de trop. Tu sais que dans ba Dubaï, tu sais, dans ba Dubaï, tu as fait des vidéos, on était nous. E ba délire nanga ti. Ya ba délire, bongo soki ozwi téléphone. Natindelaki yango. Ah, si, namona. Na téléphone. Si. Sepe nango te. Mais j'avais aimé des fois. Sepe nango nango. Des fois. Oyebi ke ti na banda kozwa nini, video wana oyeba ko te. Bande, tu sais ça. Na babu ozalaka nango na balibata. Ozali. Eh, j'étais. Nga biso se yango nga nde ti Quand j'ai téléphone. Même c'est petit. Nazalaki mpena enfin. Mais j'ai vu nalingaka nga te, pourquoi? Nde nakendaki kongangela jive epa na ye. Ah. Sia soki asa atuli, atuli na ye na ndenge na ye. Nga na nga mwasi, mibali baolinga nga. Nayebi se jive nalingi maseki te na Serge. Donc Serge, so nabenga Serge, Serge ya ndako ayebaka te, mais Serge oyo alibanda ayebi ke so nabeti Serge mosusu, mais oyo ya ndako ayebi kaka natangaka akombo na ye. Ozosala mabe, oza mwasi, babali na mbongo, mama mwana, okolisi mwana mpenga bi mwana ngai ayebaka te, mobali na ngai ayebaka te. Je t'avais dit. Alingako te, alinga ata kombo mokongo te. À part ça, j'ai aussi babiloko nayebisaki yo, ba conteneur oyo eyaki wana, je devais faire le dédouanement et là. Tokema te. Tokende so ensemble. Otokende oke moko. Non, ouais, je n'ai pas dit ça, moi. Non, nalobi no kaka, mais moi je n'ai pas dit ça que je peux. Mais ça dépend. Onde nauti Dubai. Serge ayebi ke. Dubai ya mbala otiki ngai, otikai ngai, oyebisi nga kaka que non, je suis parti précipitamment, tu m'as laissé comme ça. Bamikanda fa osesa, nasalaki mabe otika fa osesa mikanda. Nayebi te si tu étais avec qui là-bas. Si kosakana te, kosakana te. Serge ayebi ke nauti Dubai, ba conteneur ekita ya Matadi. Sikoyo nga mona kozwa ba conteneur yango te, na azweli ngango. C'est un peu compliqué. Voilà. C'est Il très faut tokende mokili oyo eza te yango mbongo na biso kosala yango. Je t'avais informé, non? Je devrais renforcer bah, produits mosusu alimentaires, ma boutique et puis quartier déjà, mais c'est insuffisant parce que biloko mosusu ezangi wana, ndeti bakotaka ba whisky, babiloko ebele ebele. Olia mbongo. Nani nakolia mbongo, maman? Olie mbongo nani yebisaka. Tout le temps, même si tu es à l'extérieur, tu m'appelles nom de vidéo. Je suis toujours avec toi. Serge, 5000 osalika ba produit alimentaire otia na. Bébé, bébé, il faut comprendre une chose. L'économie, ces derniers temps, instabilité. Donc, avec la montée à la dollar, la réalité bébé, ça fait que des fois, biloko yango ezomata à la hausse. Il est vite. Oza femme d'affaires, tu le sais. Attends. Olia mbongo na ba camarade nga na. Mais tu m'avais dit que tu vas rentrer à la maison, il faut lamba quoi? Non, lamba. Ah, je suis à 16 heures. Ouais, sûr. Na ba boulot ozalaka wana mosusu ba 16 heures. Ako tu comme ti 19 heures. D'accord, pas de problème. Bonjour madame. Bonjour. Excusez-moi, j'aurais besoin de produits, les gels douche, les axes. Non, c'est là-bas, je le vois d'ici, là. Tout au-dessus, voilà. Ouais. Et j'aurais besoin de... Et tous vos produits, ça vient de l'Europe, des produits importés. J'aurais besoin de Ombia, 2. Et si vous pourrez me donner aussi GB Coca, c'est des produits aussi emportés. Les GB Coca emportés, oui. S'il vous plaît. Et pourrez-vous me donner aussi une canette de Gordon? Oui, et plus un GB. Oui. Mettez-moi 2 GB, s'il vous plaît, pour emporter. Avec quoi encore? Vous vendez aussi, qu'est-ce que vous avez encore? Donnez-moi le Red Bull emporté, s'il vous plaît. Deux canettes, s'il vous plaît. C'est bon? Ok, ça sera tout. Je vous dois combien? Bonjour. Bonjour. Gino. On a tout développé et puis voilà. Merci bien, au revoir. Au revoir. Hein? Moi je te respecte, nga no tozalaka na respect mutuel. Donc ndenge yo opesaka nga respect, ndenge nga na opesa yo respect. Mais certaines choses, il faut tala manière nini okokende nango. Eh, kobaluka eza problème te, kobaluka eza problème te. Ntango yo komo kota na vie privée na nga, ça marche pas, ça roule pas. Hein? C'est problème, mais c'est Eh, eza question ya problème te. Yo oyebi makambo outi kosala, oyebi oyo yo osololaki. Oyebaki mpe ke ntango osolola yango ekokoma na matoi na ngai. Tu as parlé à ta sœur, tu as parlé à ton ami, tu as parlé à Thérésia. So ozalaka na posa na nga, loba na ngai ke nazalaka na besoin na yo, point barre, c'est tout. Yo oyo okota mambo nga na Thérésia te. Jusque là, expliquer le mot. Nga nayebi yo, nga nayebi yo na nsima Thérésia. Ok? Nga mpe nayebi yo na nsima Thérésia. Eh mais voilà, so yo koya te ke okota na kati mpo kabola nga na Thérésia. Mais nasali nini? Mais bilobaloba no okendaki koloba kuna. Yo opesa Thérésia tika nga. Oh Serge. Hein? Bongo nakenda kofinga yo, tout simplement nakenda kopesa ye conseil. Nde Thérésia yo baye koyebisa yo. Yo opesa ye conseil na idée nini? Yo opesa conseil étant qui? Étant que son ami, nde nakenda koyebisa ye Thérésia aza femme mariée. Nakenda koporter ka conseil na vie azomene eza digne te. Eza digne te. Oui. Eza digne te. Oui. Donc yo ngo olakisa nga ke ndenge nga nazalaka na Thérésia c'est un défaut. Oui Serge. Donc réalité nga na vivaka na Thérésia etali yo. Etali nga te mais Serge c'est un défaut. Mobali ya liboso abima na femme mariée eza ngai na vie. Naboyi to bima na femme mariée mais Serge mais tina niveau ya kotelemaka kobetaka Thérésia na balabala te. Nabeti Thérésia te. C'était une incompréhension. Mama oza na activité na yo ha. Kolinga te bato bamona na panza biloko no importe outaka nango na babelgique na panza panza yango. Obetaka Thérésia na balabala ngai te. Yo koya na bureau na ngai ogangela ngai te. Ici chez moi okoya ogangela ngai te. Mais oza camarade ya mwasi na nga ntango odérouté, je te prends comme ma femme. Na ina rééduqué yo. Non, non, rectifie maloba na yo. Na mwasi na yo te. Na mwasi na yo te. Na ye te mpo na discute na yo. Nga mpe na ye kodiscute na ngai te. Okanga na esaki te. Moi Thérésia. Thérésia akufani bolingo. Maman, bolingo. Nalobi no boye. Oyo oza nango yo nga naza nango. Nga mpe oyebi yango. Voilà, nde natalisi yo. Ezala mbano ya liboso mpe ya suka na makambo nga na Thérésia. Otya lisolo. Je m'en fous de cette manière. Biloko yango. Atino boni kozala na eloko. Boni kozala na eloko. Bongo ezali na nini? Akokutana na yo nga nalakisi yo banzela nga nalakisi yo banzela ba Dubai yo poto liboso mati biso tosali yo makambo. Yo na conteneur. Bongo yo eloko nyonso otya ya malonga na conteneur. Merci. Nga nakotisi yo na kopa mituka, nakotisi yo na bakopi ya koimporte baproduit oyo. Mwasi, mwa mobala swana, boza mwasi. Te naswana na yo. Namoni mpenza ke oza Naswana na yo mpo nalakisa yo manière. Te, Gino bima. Bima, opesaka kanda bima. Boni boye ko? E oyo koti na oyo kokokatina mwasi na koloba tino. Na mukusa nga ba matela nga te na yebisi yo. Ko kuta ko intimide nga te. Na nini? Oh, boni ko. Le bon Dieu te pardonne. Hein. Bandela ngo mokolo. Yo ndenge olotaki mabe oye. Nalobi na yo bandela ngo mokolo mosusu. Okende oloba na Thérèse ya circision na nga. Nakoloba. Eloko kozwa. Naza pembeni osali nini? Na brutal te. Eh, oza brutal mpo oza sauvage obeta Theresia. Oza brutal mpo aza mwasi. Nga napesa mwasi na wapi? Elle a mal fait. Je n'ai pas aimé ce qu'elle a fait na simbi ye na nzoto. Femme légitime oyo babala légalement. N'importe quoi. Nga nde na nani? Eh. Yo otangela nga femme légitime? Merci papa. Vraiment, pour commencer, moi je compte beaucoup à Raïssa. Merci. Oui. Nayebi ke auti kokuta na mambo ebele mais nga nde mna kopangusa ye peut-être mai ya miso parce que je ne suis pas un aventurier. Nazolinga vraiment makambo ekende bien et puis c'est elle akozala vraiment mama ya bana na nga. Ngai nasalaka, je suis gérant na alimentation moko ya Lili Mboyo azalaka na Belgique. Lili Mboyo. Lili Mboyo lumière, babengaki lumière ya Belgique. Donc naza gérant na alimentation na ye et à part ça namekaka mwa banavette ya mike mike kaka mosusu Brazza, ya mosusu Angola, donc c'est un peu ça. Navandaka tout près na Kasavubu. Kasavubu na Lukando. Ah, Lukando, Lukando, oui, je connais. Tobandaka koya kala, ntango tobandaki kokola, ciné moko ezalaka na coin ya avenue Gambela. Avenue Gambela, juste na coin ya Lukando. Coin ya Lukando. Ouais, Ah, ciné elongwa ya moko kala, ezalaka wana, kala, ouais. kala. Ciné ya kala ezalaki wana, tobandaki koya kotala ciné wana. Ok. Biso ezalaki soki oke na nini na boulevard te, ciné moko ezalaki na boulevard wana. Na cité. Pourquoi tozalaki trop, trop, trop jeune, tobandaki koya na baciné ezalaki wana Lukando. Ah ok, Lukando numéro combien? Numéro 12. Ah, numéro 12. C'est entre quelle direction? Gambela, Lubumbashi. Ah, oh. Yo oyebi kuna, okendaka kuna déjà? Nakendaka papa. Ok. Bon, merci beaucoup. Je crois n'en retenir Binota et Belete. Je suis là, j'ai une affaire à régler et à traiter. Ok. Naozela baninga moko baya, so baye, nasoli na bango et puis je vais rentrer. Toi, ne tarde pas à rentrer, hein. Oui, que maman aza te. Oui, papa. Donc, na arrangé ka mwa bwa mike mike na ndako comme ça. Ça va, merci. Ok, merci papa. Est-ce que je peux vous offrir quelque chose? Oh, ne vous en faites, même à la prochaine occasion. Je crois, Raïssa, t'as tout parlé sur sa vie. Oui. Ok. Elle m'a vraiment tout parlé et puis moi je suis d'accord. Je suis d'accord. Donc, c'est un peu ça. Ah, papa, moi, donc je sais ça. Moi, je me réconforter toujours parce que. Les bonnes choses. Merci. Bye. Ozaka bato, pardon. Mwasi ya libala omesani e? Mpona mesana te, po ani bamesana kaka. Alobi ezaka oyo mwa moke oyebi eloko te, vanda. Nani mwa moke? Yo mwa moke oyeba eloko te. Na mama minene kutu yo ozosala nano aninga kuna kokipe ote eza mwa moke. Yo omemisa yano ngambo merle na makambo oyo osala, balongolako kaka bazemi, balongolako kaka bazemi. Après lobilobi ndako ya libala yango eye mpo mabota eza te, osuka wapi? Est-ce que mibala yango ya ye okutanaka na bango? Mibali mpe ya malonga te nde toyebo toyeluka mbongo kisi ya deuxième zemi. Imagine nyonso na mwana mama na, parce que soki osali te obi fo yaya. Mams, ngai nakolinga koparticipe na buzoba Merlin osala te. Ndenge azwilaka bazemi na ye, akendaka mpa mibali na ye wana bapesaki bambongo. Yo na moto olinga osupporta buzoba Merlin to watika ye bota. Azwi zemi aboti. Raisa, oyebi ke nde oyo na ndako ya libala eza honneur ya famille mobimba. Soki tomona kaka leki na biso mwa kina famille mwa ezanga ntina. Eh, yebisa nga nono otiki ndenge nini? Si au moins mobali wana azalaki ta responsable alinga natika bota. Soki mobali mwa irresponsable na balos na kana mposa nazwa ta mwana wana fine, j'ai pas le choix. Natikaka mwana bota kaka bwate yo moko. Eh, soni na biso te. Soni ya famille. Meline yoka. Meline yoka leki na nga yoka. Meline nga asaka mbala moko mais yo leki na ngai. Oh! Ata babiba mike babeta mbunda mike babina ngo ya boye. Ngai oyo nabotaka na kufa. Ngai oyo nabotaka na kufa Merlin. Boyoka ata souci te. Noko yango ya bino azwaka bino en charge de A à Z. Aokipaka bino ala yoka opuke Merlin aza na zemi. Merlin alongolaka bazemi. Eh, vraiment. Ayoka te ndenge. Te neti nga boye nakolinga na nga te alongola zemi. Kolinga alongola zemi te mais mona mobali yango sikoyo. Osepela kasi soki asibir ata kuna comme ça azwa mayele soki ye aboti mayele soki nayebisi bino te nokepa nani koyebisa tonton Serge te pardon e bakolongola apres mosusu eye te mosusu eye susu te oyo ya suka pardon vraiment ya Raisa te mpe nzoto esila yo merine ozali kozwa kokola basante minene telimaki kosopasupa eleki tala ndenge mokonda ezaka berere berere oyo na combien de berere Koloba kutu erreur te, poso erreur tout no tiko. Kobenga ngo erreur te. Kobenga ngo erreur te. Erreur so fongola ete sikoyo fongola eza so erreur te. Obenga ngo erreur. Nga so na opesa mbongo akiseka pona mpona mama so mama site nga jamais nakoyimisa mbongo nanga mpona pesa boye nazanga mabota mpona participaki na lisumu moko boye merli na olinga ngo te. Oyoka eh? Ozoyoka te? Omwa bisika mbongo ebima oyoka oyoka maloba oloba. Meni lapa. Meni leki na nga lapa. Nga nalakisa yo nzela tala ya turo ya suka na sokoli maboko na nga. So ya turo meki. So ya turo meki. Non sundolo. Oh. ok. Oui, entrez. Zela, zela na rappelé moke. Ah, baby, okamisi nga fort. Hey, zela. Bonjour, papa. Bonjour, monsieur Salah. Ah, quelle belle surprise. Non, non, je cherchais et puis, yango nabaki naya nakutana na yo nasolola na yo lokola nazalaki aux alentours. Ah, vraiment. Tu me permets? Oui, prenez place. Ok. Merci beaucoup. Vous prenez quoi, papa? Oh non, rien. Rien du tout. Ah, pas de souci. Samy. Oui, papa. Oyebi nini à propos ya Raïssa? À propos ya Raïssa? Ah, bon, nayebi kaka que elle est une bonne fille et puis aza intelligente. Arelata yo eloko te? Non, non, eloko te. Même concernant le père de son fils et son enfant? Non, non. Tuna ye vraiment pe te. Na s'intéressa vraiment nango te. Rien? Non, rien. Tu me mens? Non, papa. Nazoyebisa yo vérité. Tu crois que tu me dis la vérité? Bien sûr, papa. Je connais rien sur ça. Mais tu penses un jour otuna ye ba question bongo? Oui, wana bon, nayebi te mais na s'intéressa vraiment nango te parce que na mona yango eza le passé na ye c'est tout ça. Papa. Reste là. Tu sais, oyo ayaka liboso takataka ayaka mpe kaka boye et c'est moi qui l'ai éliminé nga nde naboma ye. Nayebi takataka te. Ouais. Je ne connais rien sur non, le père de l'enfant de Raïssa. Non, papa, je connais. Tu mens? Tu mens? Je ne veux pas entrer par la fenêtre, je vais entrer par la grande porte. Euh, papa, euh, elle me disait ça, que papa Soka Yambi okozala de cité, et je vous dis merci pour ça. Euh, souci na nga makasi ezali papa, nazolinga koloba mingi te. Je vais seulement accélérer le processus ya nga na mwasi pour que na, na honorer ye et en même temps demander votre bénédiction parentale oyo ekocouvrir euh, Merci beaucoup. libala na biso. Je te comprends déjà, merci. Voilà, merci beaucoup. Merci. Et... Mais ça c'est du vrai, papa. Merci. Ce que j'ai aimé, c'est ce que nous avons un même prénom. Je m'excuse de venir pour faire mon prénom. Après, voilà, c'est maman, c'est mon épouse, madame. Et, bon, eza mobali ya mwana, mobali oyo aye abala mwana, aza pressé, il habite Dubaï, avandaka na Dubaï, bon, soit akendaka Dubaï, ayaka Kinshasa, akendaka kosala ba affaire na ye, kombo na ye Serge, Serge Luyeye. Il a le même prénom que Ngai. Moi, c'est Serge Mwembo. Je crois, je vous l'avais dit. Maman, c'est Maman Thérésia, Anne, la maman de Raïssa. Nous sommes d'accord. Nous sommes très d'accord. Il y a, il y a Koyamba yo na famille na biso. Nous sommes d'accord. Nous sommes d'accord. Tokoki kozwala nsima. Tozwala nsima na famille tobengana. Toi, tu n'es pas d'accord? Tosola nsima tobenga ye akokende. Pardon? Okoki kokende tosola nsima na famille tosola papa nani Raisa aoyebisa. Bon, merci papa. Non, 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 ça ne dérange pas. Bon, parents, bah, merci papa pour l'accueil, comme je venais de dire. Bon, Raisa, moi je pense qu'il ne te dérange pas. Hein? D'accord. Allez, accompagne ton monsieur. Accompagnez. Accompagnez. Ok, monsieur, Merci, merci. on te tiendra informé. Merci. Merci beaucoup. Oyo moto oyo babuki osala buki alati chapeau wakata sote ndaka bo moto oyo osala présentation ya serviette bakage mobali oyo ayaka akufaka wana mosusu ya pembe wana mobali wana sami omoni mobali alataka responsable alataka bien présentable chemise pantalon tissu responsable moto alati baservete bozomonaki aza aventurier mandefu akati te sali te oyambi ye mpe ofandisi ya yo obala mwana mwana ngo atolitoni nini ko Serge po oki kwa prénom moko. Donc parce que akati mandefu te. Alati propre te. Alati survêt. Nasepeli te. Moto oyebi ke naokende na belle famille. Est-ce que qu'il ne faut pas négliger les gens na mokili? Na négliger te chérie. Non, on néglige déjà. Ntango oyebisi ye bon tokotikala kosolola na famille tokoyebisa okoki okende eza une négligence. Na ceinture ye kaka te, na ceinture ye te. Ça va. Tu es la maman de Raïssa. Oyebi makambo mwana biso akutani nango. Je ne veux pas que mwana azalaka toujours traumatisé. Oyebi makambo nyonso mwana akutani nango. Kobanda na makambo oyo emonana wana mobali ya liboso e, comme ça, ya mibale comme ça, et puis nalingi te mwana azala traumatisé. Soki asali choix na ye, ye moto asali choix na ye. Ye moto asali choix na ye. Il faut seulement l'accompagner na choix na ye. Papa, yo zo comprendre que nasepeli na moto te. Ok, ça va. Osepeli na ye te, mais ba raison oyo opesi nga na trouve yango eza valable te. Papa, kova na yo te, nakuti bino temps molai, a toujours na chapeau na ye. Sevette, ye Raïssa esaki te ke lelo okuta na ba parents na nga. Na moyo etali libanda na makasi boye. Sylvette, aza escroc, moto wana andimi kuta akende ata Dubai yango. Moto akende na Dubai, ba sur mesure eza, ba costume normal eza kuna. Akoya boye na belle famille, soulier pene ya moto. Non, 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 papa. Et pas aventurier. Nali na ye te. Komosanga na ye. Sai basali yo ozosalisa osalisa nini nga? Hey, Serge, yo. Osakana kokenda na biloko wana. Osakana nga. Tu m'as d'abord insulté chez toi. Obi ofinga nga lobi mabe. Imbécile. Tu m'as insulté, obimisi nga bololé. Et là tu viens faire quoi? Yo, obima na mwana nga. Oh, mais moi je ne savais pas que c'était ta fille. Serge. Mais tu cries pour toi. Oh, la brutalité. Donc, je ne savais pas. omonana na yo mwana ngai omonanatikala okutana na mwana na yo te. Je ne savais pas que cette fille c'était ta fille. Ok, nakutani na nzela tout bonnement, je draguais comme mutu nyonso na kidumba te parce que je t'avais informé que mama na yo ngai nazwaki yo mpona façon ngo moninga basi na ntia na mbongo na nga. Mais laisse-moi faire ma balle. Obala. Mais oui, il faut. Oui. Tu m'imposes. Oh, mais je t'impose parce que c'est mon droit. Ah, tika biloko oyo nazongisa yo biloko oyo c'est ah tika ba biloko oyo je ne vais pas te toucher. Oh, toucher. Moi je ne vais pas toucher. Ah, oui, je ne vais pas. Ah, tika oh, tiens mbeli na problème nini? Oh, bon, là. Beta. Ah, toi tu m'as chassé de chez toi comme un chien. Tu pouvais pas faire semblant? Hein? Nakutani na ye. Yo ningi semblant ninga sela. Mais na obala ye welema. Obala. Ye na obala ye welema. Mwana. Ya yo welema. Welema. J'étais avec toi et quand c'est fini, nasepeli na ye. Je vis avec elle. C'est fini. Yo ko traiter nga ndenge otraiter nga te. Otraiter nga bongo tu vois. Hein? Oh. Lelo soki esila ko, esila, esila nango. Là je te dis frère, sincèrement. Soki esila, esila nango. Yo na fungola ndako. Lelo esila. Nani? Pesa fungola ndako kasi. Ah mais il y a aussi mes choses. Il y a aussi mes choses ici. Osoma mbongo maman na pia tata na yo. Ayi na kote. Arrête de me. Ele mata likola. Nde esali nini? Nde esali nini? Polo kwa sona ke boyo ye boye. Bon. Sona na ke boyo ye boye. Yo yango omonaki nga na ndako na yo. Pourquoi tu n'as pas fait semblant? Ya kolakisa nga te koza mobali no tu touches ton homme devant moi et nga nga nakoti na famille no nayebaki yango. Ah mais devant moi tu peux pas faire semblant. Je suis marié. Oyebi yango te? Respectez mobali na nga. Je respecte ton homme. Mobali na nga nde mobali na yo, mobali na yo, asepeli na ngai, ce n'est pas un problème. Et ta fille, bon voilà. Temaka wana. Atelema mposa na mitala. Nalingi bako. Ozomona ba biloko ozoluka. Moi je n'ai pas de problème. Tu peux faire une osala nini attention awa nalingi ba problème te. Kosimaka te tika. Tika makasi tika. Nazotika otubonma. Nazotika otubonma. Mais abana abana violence ko nanga. Yo kaka ngai. Ah si. So moi nga na ya na biso makambo eleki ngai. Makambo Serge asali ngai nalinga na comprendre yango. Naozwa réponse te. Serge aye afandisi ngai alobi na ngai na obala. Ntango nabengi Domitile, nabengi Domitile Mankenja wa Paris, camarade na biso wana. Nabengi mpe ML Muswamba bayebisi ngai omi libere abala na ye ngabi esimba te. Esimba te nasaleli Serge mingi ya koleka. Serge fa yokela nga azala toujours na nsima na nga. Serge akobala te. Oh non, naboyi na ngai te, so olingi nabala te, eh, esala bien te fo nabala ata yo mpo oza ya kobala ngai nabali tondo okuta na ngai nalingi na ngai bongo te. Nalingi bongo te, naye kokimela epa na yo mpo oyo Serge asali eyelekela nga. Asali soni Therese yako. Serge banda oyebisa nga abala na ndaki koboya nalinga ye te asante te ka abala azwi fiancé na ye boye na boye na boye na boye je navanda na ndako mwana oyela biso fiancé nga azali na nsima nabongisa biloko fiança ye bandi kosolola mpe deja na papa Serge oyo yanga ya ndako tuna nga ntango nakota fiancé na Serge wanga ah Teresa pardon tika oloba boye Serge wayo Raissa fiancé oyo ayeli nga na ndako Serge fiancé oyo abandi kobetela nga tola azobala nde Raissa. Eh, mama Raissa nani? Nakutaki Serge na ngai azosola deya malamu na mobali ya mwana yebaki mwana tokufa ya mibale mibale papa ayambi ye na kitoko bien ya mwana azwi susu fiancé eh. Sikoyo bakutani wapi bango mibale? Nayebi esika bakutani te bitambo atambo ya mwana oyo. Serge aza koloba nga azo koinsiste abala abala nazoboya obetela nga se te nomona makambo moko lokola blague aosamise na ye kaka modele Serge alingela nga koloba nga makambo abala lelo te. Theresia. Mama. Ke yoka. Omoni ke lelo ozongi na sa makolo na nga. Lelo kaka ozongi epa na nga. Theresia napesa yo conseil na niveau nyonso na bi camarade na nga. Camarade na nga vanda na mobali na yo na mwana na yo. Hein Theresia, sikoyo lelo ozo pesa nga explication ba ke Serge aye ezala te ya lisolo te mais aye officiellement. Naboyi ye te, nalingi ye, nalingi bango mibale bavanda wana mpo na ngai. Serge akobala lelo te. Bongo obali yo te sikoyo Theresia, sikoyo ekomi na mwana na yo moko propre. Sikoyo nalobi boye hein. Oyo Serge asali eza kudi ya susu, kudi ya maki. Te kudi ya susu, kudi ya maki, soki Serge ebeke mwana wana reste aza mwana Theresia. Bakutani nde bato bakutana na nzela relation basali bango mibale na balabala me ayebaki te nde nabenganaki ye. Sikoyo naboyi te Teresa sikoyo na Raïs ndenge nabenganaki basi mosusu Serge abima na bango oyo yebi etali nga te ça m'est égal non non na mobali ya jeune garçon mais na miso na nga olakisa nga ngo te parce que nga moto nde na façonne nasalisa ndenge aza wana oyoka wana etali ngai te me ya mwana nga nde na bo epe nde nakitelaki ye kuna mpe nafutaki flat wana asantaki nga Theresia asantaki ngai. Et puis nakotiki bongo te nakozali ka mbili mbili lokoni lokolo na oh. Mais je te dis. Mais nalobi boye te na ngai soki likambo ndenge ozobetela yango soki ekomelaki ngai. Esimba te. Theresia. Kopesa nga kutu toli te nasi nakenda. Sikoyo olongwe epano ye epa nango ye mpo na nini mpo tozwa solution te. Nalobi boye yoka Theresia. Sikoyo oyeba kozala femme marie. Etenga nini? Sikoyo ba betises nyonso osala oyo. Imagine toi que Serge lelo, Serge oyo ayo, oyo ya ndako, ayebi que Theresia abimaka na garçon oyo aye oyo aza fiancé ya Raissa oyo aye officiellement ya kobala mwana na ye. Et osala ndenge nini? Non non nga na kotini nde naza mobali na nga epa mobali na nga femme moko docile. Na respecta mobali na nga ba normes nyonso libala nasalaka. Atika komona tala misu nete ke mwasi oyo atricha nga. Et puis c'est kotuna nga te po na trichaka Serge. Kotuna ngai te. Yango makambo nyonso ya songa nalobi no likambo be conseil mona peso yango ozonga pasi te soki yo nde moto okenda kofinga ya kofinga ngai. Yo siko kabolaka Serge ya moke na Serge ya monene mpo na comprendre. Mais kenda kofunde pa Serge ya moke. Po yo olobaki na ngai natika ye a mwana moke. Yango natunaki yo ki mwana moke ya Serge. Omona yango place nini akola deja. Serge olingaka mabe eh. Eh akola makasi koleka kutu Serge ya ndako. Eh! Makasi. Sikoyo soki akola koleka Serge donc mais Serge ya ndako avalorisa yo. Eh, mbongo na ye mbongo na ye kaka mbongo na ye makambo nyonso me kotuna nga olinga otuna moninga te soki osala mabe mpo mokomisi yo kokwea kaka na pati wana. Naboyi te te. Eh, kotuna nga te. Na répéter kaka. Soki olinga nakabelo Serge ya moke. Na na posa na bango te. Te mpo nokende oloba makambo ne poani kasi. Nga nakoyebi soki a fiancé mwana nga. Yokela nga mawa ke nga na mwana nga tokoma mibali moko. Naboyaka un jour okwea na ba makambo ba mabe oyo ta mosusu lelo ko Mama nasi nakei na nga deja so nakokufa nakufa. Nasi nakei nga mpe sage nakendelaki ye kuna mais faut tuna nga na makambo nasali ye. Oseka esepeso je veux bien que esalanga mpasi. Nalobi na papa nene oyo naofuta su flat te, passeport nabotoli mpo ti akenda ya Dubai wana nakenda ngambo nafuta biye nabotoli na omene vidire ti na suka. Omoni CHK akotika nga o omoni bombanda ekipa ate ata nde eza mbanda mobali ya mwana nga na namwaka Serge na nga makambo nyonso asalaka na nga yango asango na mwana nga Raisa. Yo kasi bombanda tokanisela yo kasi bombanda babunda bapotanaka ezani okasaka ntango na nga mobali na nga nde nazalaka na ye na minute nde aza na nga te. Sikoyo epa moto wana mpe aza kaka bongo nakopesa kaka rapport. Sikoyo ngana nalobi okeye tokei mpo nde ozalaka bongo olia te. Nalia ni mobali na nga baozala kuna na Raisa mpi Raisa aomona na te nga nafanda nalia. Nayebi te nayoka yango bien te, on dirait okomo osala blague to ozoloba likambo oyo eza réel. Bandela nini obini? Chérie, quand tu parles que oyoki te, donc ce qui veut dire tout ce que nga na tosololi au début, tu n'as rien écouté au fait. Serge, cadeau nini mopesa? Bon, je suis une personne. Mobali nyonso tu azo aspirer à ce que afonder foyer. Si je le veux bien, Serge, je le veux bien, mais Serge, pardon. Nga na to continuer boye au fait. To continuer boye mpo olingaki yango boye wana totu Dubai. Si. Ezalaki te? Si. Otoye na ndako nga nafuta yango ya bavoyage nyonso nga nasala yango. Mais c'est pas tout le temps que tu payes. Il y a des fois, il y a aussi de moi que moi je paye. Tu payes na mbongo ya nani? Po boutique eza ya nga moto na sango na fondatrice na ngo ngai. Boutique, ba moyens eza ya yo. Ozwaka mbongo. Mais c'est mon idée. Idée. Oui, ce sont tes moyens. Bon, zala na idée na yo kasi nalongo ya ba moyens na nga. Yo zwa idée na ofuta ndako. Zwa idée. Yo na obike niet. Moto akobala te, moto akolongola bolingo te, moto akolongola boutique te. Esimba te. Attends. Esimba te mpona opartage na motu te. Liboso nga ko ignorer ngo point, c'est que tu avais compris que na comprenaki mais nalingi yango te. Oh, si. Donc nga na vie na nga na obala te mpo ozodeya na mwasi. Naza na yo kasi mwasi ko opesanga mwana alors nabota na yo. Oso ye so ino mpe tofandi to adopte. Ah, c'est parce que tu viens avec ton homme là-bas, c'est pour cela que tu dis ça. Papa, okotisa ye kuna makambo. Non, parce que toi tu es à l'aise là-bas, tu es à l'aise là-bas. Okotisa ye te. Moto azalaka à l'aise epa na ye asaka makambo nga asala libanda te, kokotisa na makambo te. Nayebi soki okotisa ye te. Theresia, ofandi tout bonnement nge nzambe oye soki nangi nabala ifuna fondi foyer. Serge, na nde nazwa yo na façonnant na mbongo na nga navandi quelque part. Serge akei mariage, navandi nazali bafoto na yo. Mais si tu te rajeunis, c'est par rapport à moi. Oboma ngai. Mais oui, c'est par rapport à moi. C'est par rapport à la tranquillité. Te yoka si tranquillité ani. Ba biso mobali yo ba biso mobali na nga tianga kimia te. Ba biso bongo. Osoya na ndako nango osoka toswana. Et pourquoi tu es ici? Na tuni yo. Et pourquoi tu es ici? Eza ba plaisir na ba plaisir na nga. Comme na nga te mobali na nga tianga mal à l'aise. Nga alobi réfléchir. Oza lokute yo. J'ai mes propres ailes. Je te le dis aujourd'hui. Mata kende. Bazitali na wana kombo na kasi mata. Tu oublies que makambo tout eza là, c'est moi qui gère tout et tout et tout. Nani ayebi ke na boutique wana ya mbongo là? Qui le sait? C'est seulement entre moi et toi. Et tu feras quoi là-bas? Obi oluka oluka moto asa eloko azali nango ta na posa osala na Moi je te le déjà. Naloba nde ozote, naloba nde otele, naloba nde ozote, osaka na nga. Oyoki osaka na nga. Violence là moi j'aime. Osaka na nga. Omesana nango. Omesana nango. Nalingaka yo. Namesana nango te mais nalingaka yo. Faut pas dire ça. Kala no zala bazela ngo to pumbo ate nini. Famille ne tchaka bazela ngo faut pumbo ya famille na bazela famille ne tchaka. Quand tu fais na mbongo na ngai nde yango ngo pumbole. Quand tu fais quelque chose pour une personne, allez mutu wana ndenge aza wana akomi lokwa ya yo propriété privée. Oui. Mais je dois fonder remarque déposer na nga. Na créé yo na façonné yo. Ana boma libala kuna. Nasala nyonso soki opesa nga zemi ya obota na obota mwana mais ya obala mwasi mosusu niet. Réfléchis. Donc on n'a pas compris tokomi wana porte okanga et j'ai cherché à faire le lendemain ba vérification, c'est comme si azo aza sur Kinshasa. Qui parmi vous est traître? Qui? Boss. Qui parmi vous est traître? Boss. Ou soit vous êtes incompétent? Bande d'incompétents. Comment? Un faible bokozwa ete comment ça? Comment? Parce que toza ba professionnel oyebi yango très bien. Tosala boulot oyo kala. Et puis lelo te na yo. Toluke partout. Un professionnel qui manque son cible, c'est un incompétent. Professionnel, oui. Mais vous avez manqué votre cible. Vous avez bien compétent. Importance na bino pene na eza nini? Importance na bino autour de moi, c'est quoi? Boss, toza na pona protéger. Tais-toi! Sortez d'ici. Sortez d'ici. Je suis le roi! Ntango nalobaki ya botie nga tembe te ndeni yo moto obali mwana ya bato te première rencontre osali na baparent na ye mama okimisi mwana bato ya lubumbashi non non elongi ya mwana mobali namona yango escroc aventurier. Mais c'est parce que yo nde otelemelaki non non so otelemeli yo yaka kobala mwana bato bima officiellement. Mais non, parce que yo bandaki koloba non. Sikoyo mwana mobali wana kosala babuzo batendeni Raisa akei parce que alingaki mobali na ye, alingi afanda na mobali na ye, mobali na ye. Alingi afanda na mobali na ye, yango wana andimi avoyage, yango andimi. Nga nasali Dubai na banda naboti Raisa oyo mbula boni 22 ans yango na nzela ya Dubai natikala omona elongi ya mwa mbala ata na Ethiopia te, tomatala ata avion moko te, ata mokolo moko te namoni elongi. Nayebi bagarçon ebele basalaka ba baporteur ya aéroport. Même ça melaki ye na mobali na ye. Qu'est-ce que cet homme avait fait? Asalaki nini? Mobali yango wa mobali. Azalaki mwana mobali te. Nyonso waka moto aza na mandefu kala ti patolo kaka mobali. Azalaki mwana mwasi ou un PD? Dis-moi. Surtout bango wana pene nde baoki kosala Dubai ba PD. Omwaka mwa mobali kaka batia avion aokendeke nzoka akesaki PD kuna. Omoni kaka futi avion bamidoko mobali mwa mondele mo bawabenga bango kuna baosala buzoba. Azala oyo ye azali, on s'en fiche. Azala oyo ye azali, etali biso te. Nous, le problème, c'était quoi? Mwana na yo akufeli mibali mibale, oyo ya liboso akufi, oyo ya mibale akufi. Tika mwana bala, alingaka bala mobali ne calmement. Malamu kutu afanda bongo ki azwaka mibali bakufa. Ah, malamu kutu akima bongo ndenge akimi akevana na Lubumbashi na mobali apesi yo ata 1 dollar te. Mami yo olobanga ndako malamu mwana ngai namona ya saboti mwana afandi ke mibali bayaka mibali yango bakufa kaka babetaki masasi baasasine mwana mobali. Sikoyo ndenge akimi boye, ndenge akimi boye ake Lubumbashi. Irresponsable wana ya libandi wana moto akimisi ye. Irresponsable, ozobenge irresponsable par rapport à quoi? Oyebi ye wapi? Omona ye wapi? Ngai asaka bavoyage debi yo oyebi eloo tofanda kaka awa oyebi lelo te okokani okomona mie kokana Serge. Serge oyebi ye kala, omona ye deya quelque part oboni ko. Nasepela na ye ah non, mwana mobali oyo ayebi bina ngana. Tika tika tika, fallait te pardon. Non. Tika pardon. Non, non, non. Tomeka kutu te. Écoute. Sala sikoyo asalaka akwei na mabele akende ya kolonga. Akweyaka. Amosu abinaka akwei boye na mabele aki atelemi. Yo mekango na. Ah, sikoyo yo okoka to tinda nga na meka ndenge nini? Mais en tout cas, j'ai beaucoup aimé Héritier Watanabe. Oyebi mwana mwasi oyo awumela na Kinshasa, ake na orchestre oyo, alongwe na orchestre oyo, ake na orchestre oyo, mais Héritier amemi ye na poto. Ouais, Héritier amemi ye. Non, c'est ma sœur, nasepelaka makasi. Et puis nani wana? Jerry Biongo wabina kitoko ya molai ya nzoto mike. Jerry Biongo, c'est ton cousin? Oyebisanga te. Oh chéri chéri, otanga ke kuna na biso ke ake mpe Héritier nga mpe nabwakele ba fleur. Ah ok, mais Héritier, ça va. Ouais. Ça va, ça va. Azala nde bongo amoluba te. Biso wali bato eshua te. Yoka nde bomikomisa. Toeshua te. Bangala nde toeshua. Mutu so aza déterminé. Omoni bangala mosusu oza na eloko te. Non. Molo bakama makasi bato bakasi okoza eloko. Non non. Moluba oyo oloba na tendresse na malembe ma osalita. Mungala c'est un déterminant. Yo siko mabe na yo po obakisaki moyombe. Raïssa. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a encore? Hein? Raïssa. Elongi efinana. Tu as encore un problème? Baboti baza kaka baboti mwana. Baboti baza kaka baboti. Okoki mokokende okende retour esamaka berkai. Po pamba mefo moboti lokalo bana oleka boye. Basala boye. Aïssa. Yo Lubumbashi ndeko te, famille te, eloko te. Aïssa. Eza na Lubumbashi nde mwana. Madame et messieurs, bonjour. Leka boye tika ba facture. Madame et messieurs. Ndio baninga lelo. Il n'y a pas de papa et maman. Leka boye. Merci Mambanda. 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 Naza vraiment déçue pour na yo mama. Donc mama tu otraumata ngai. Tu omena nga vie dire mpona Serge. Oyebaki le pourquoi oyo obombelaki nga. Pourquoi po oyebisa nga vérité mpona Serge mama? Asali. Ozwi te kotraumate kokosaka nga. Tyoka Serge aza mobali na oyo yo obimaka na ye. Thérèse. Oki mawa kozala ba parents lokola bino. Thérèse. Tu me trompais? Tu me trompais? Parents lokola bino mama. Serge mobali no bofuni soki pendant 5 ans bokendaka ne ba Dubaï ba voyage par par là. Nga naye ko présenter bino comme fiancé. Pourquoi pas c'est Raissa non yete. Thérèse. Hein, maman, naza na ba preuve ya ebele ozolakisa yo kosala bolingo na Serge. Na ba video komisambusa nzoto mama, oza mwasi ya libala. Okomikitisa ntina niveau wana mama. Obandaki nde kokosa nga. Eh, papa. Hein? Papa, naoloba na yo te, naoloba na mama. Nazoloba na yo te. Soki moto ya liboso oyo abebisi vie na nga detruire nga ntina niveau eza na yo papa. Mais oui, omosa semblant. C'est comme soki oyebi oyo nga na oyo eleka te oyebi yango te. Nazo regrette kozala ba parents lokola bino yo odetruire nanu vie na nga. Na mosala kibandi wana ki criminel oviolanga na mwana yo. Serge! Tina niveau nga lelo nakomi na zemi naboti mwana oyo na nde papa moko. Yesu! Serge! Nazo regrette. Obebisi nanu vie na ngai. Oketi na koboma innocent ya bato takataka oyo azalaki fiancé na nga. Asalaki yo nini? Serge! Nini ya mabe asalaki yo? Sorry. Ok. Kamwa, hein? Mama. Mama, on a dit c'est là. Oza surpris omona Sami en vie, hein? Seigneur. Mawa. Mawa. Ok. Sami akufa te. Nasali mosala na. Oza papa oyo nga nalingaki mingi. Mais na buzoba oyo yo osala, osala, osali na nga. Naza desi mpona papa. Comme ça, justice esa mwana oyo obota awa na ndako oyo. Ti toloba photocopie ya koko. Eh, aza nde mwana ya Serge. Oui, mwana na ye. C'est la raison pour laquelle alandanga abomanga. Ok? Peut-être yakanisaki lokola nakufa, mais bakimisaka nga mobali na yo akotelanga na ndako abetanga masasi face à face comme ça. Nazalaka presque mort et nakota koma bato basova nga ezalaka ba voisin nde bakimisa nga nakenda Lubumbashi. Serge. Mais c'est otika te. Otuna misala oyo. Serge wana otika ngo kala. Tanda nzambe afuti oke obota na mwana yo moko Serge. Traumatisme ozo banga za ko traumatiser mwana nzoko ozo linga te na ba vérité. Serge! Mokili eza moke. Mokili eza moke. Nani ayebaki ke nga nakoya kokutana suna na Raissa et puis na Lubumbashi? So ezalaki nga moko je pourrais bien peut-être kobomba vérité wana. Mais ntango nakutani na Raissa, donc nakokaki su te. Il fallaki nabimisa vérité yango et doit finir pour Serge, moto akotela na ndako na monduki abeti yo masasi. Mais je vous dis, yango wana namonaki wana ezalaki risque nakende na mobali wana fiancé na ye liboso na souffrir mama. Mama, ngai fo naluka motu wana na koyeba do yo boma mwa mobali bato tokoza bataluka verité. J'ai souffert na Lubumbashi, nazalaki na ndeko te, papa te, mama te, ndeko moko te kuna, connaissance te. Pourquoi? Parce que ezalaki destin, je ne sais pas soki ezalaki nini. Seigneur Jésus-Christ. Mais maintenant j'ai compris que quelquefois soki olingi moto na bolingo solo, ata boke wapi, ata bozongi wapi, bofinir kaka par kosangana, se réunir. Yango omoni ke votre fille, je l'aime, nalingaki na bolingo solo. Et ton mari alingi asala ignorance, on dirait ayebi makambo wana te. Non, ayebi yango très bien. Et puis ye moto aboma takataka. Lere azoboma ngai, azopointe nga mondoki, ayebisa ngai face à face. Oui. Nga nayebaki takataka te. Yebaki epa na ye. Papa, toza na baproblème. Voilà le monsieur en question. C'est lui le monsieur en question. Oui. Le monsieur Serge. Monsieur, est-ce que vous côté là? Monsieur Serge. Monsieur Serge. Serge. Monsieur, tu fais semblant, monsieur Serge. Telema. Serge. Bakoseli yo te, papa. Alobaka 9 jours ya yo et 12e jour eza ya Nzambe, l'Éternel Dieu des armées. C'est notre Dieu. Toluki yo pendant longtemps, monsieur. Hein? Ok, quel liboso? Pas commandant. Non, maman, maman. Depuis longtemps, tozoluka monsieur oyo. Il y a déjà des éléments oyo précédaki avant moi. Ndako na bino eza déjà encerclé. Soko obimi libanda, tu verras tous les militaires sont déjà prêts. Alors pour ne pas ya koridiculiser monsieur, okoki kobima liboso déjà leka boye. Serge! Serge, nga natuni yo combien de fois binanga mosala otika ngo kala, Serge. Monsieur leka liboso, je dis leka monsieur, c'est quoi ça? Hein? Olingi ba ridiculiser na miso ya famille na yo? C'est quoi ça? Dis, on va faire l'armée, c'est quoi ça? Ngai maman Pitshou Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo oeuvrer na laboratoire CRMTA oyo ezali centre de recherche et de production de medicaments traditionnels ameliores. Totie na disposition na bino ba cosmetiques, toza na Lucie cosmetique enrichie au collagène, ezo traiter ba tampons, ezo traiter ba rides, ezo traiter ba poches, ezo traiter ba imperfections mingi ya peau, kosalela yango na serum nango sous forme ya masque. Toza na Dixi crème reparateur ezo reparer poso pona ba oyo baza na problème ya acne, ba boutons, ba mapalata et puis kosalela yango pe na serum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dixi gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya payipayi ezo adoucir peau. Toza na Dixi cheveux oyo ezo kolisa suki, ba cheveux abime, ba suki oyo ezo katana pamba pamba, ba suki eza na ba teinte ezo bongisa yango, ezo retarder repousse ya ba cheveux blancs, kosalela yango na huile na yango na bain d'huile. Toza na crème pommade, toza na savon, savon oyo ezo accompagner gamme ya ba cosmetiques nionso. Toza pe na ba medicaments na kati ya laboratoire CRMTA, toza na pommade Diazolex oyo ezali pommade anti douleur, ezo traiter toute forme de douleur, meme ba douleurs rhumatismales, ba makolo kovimba ezo traiter yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement pona ba papa, ezo rallonger système ya ba papa et puis ezo agrandir yango. Toza na Diazostimule. Oyo ezali produit na biso ezo traiter ba différentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, ba dysfonctionnement érectile, ba faiblesse sexuelle en général. Et pas basi ezo traiter frigidité. Eza sous forme ya comprimé. Toza na Zingenalis oyo to présenter sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire oyo ezo traiter ba différentes formes ya hémorroïdes interne na externe. Toza na Meamicine oyo ezo traiter ba levure, tout ce qui est ba amibe, tout ce qui est ba maladie, ba kyste ya ba amibe ezo traiter yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème Meamicine oyo ezo traiter tout ce qui est maladie ya peau, ba genre ndeti maladi ya mpese, ba mycose oyo esalaka na makolo ya mibali surtout oyo azolata sapatu, ba maladi oyo ba loto, Meamicine crème azo traiter yango. Toza na allium, allium ye azo traiter toute forme ya hypertension, azo normaliser tension na yo. Soki tension emataka akitisi a normaliser, soki ekitaka amatisi a normaliser. Esalami à partir ya ail. Toza na menga oyo eza produit moko anti-anémique. Bato bazalaka bakonesaka problème ya anémie, quelle que soit origine nango, menga azo remonter bango, eza tonifiant pe ezopesa makasi énergie na nzoto. Wana eza gamme ya ba produits CRMTA laboratoire oyo eza kotravailler essentiellement na ba phytomédicaments, na ba plantes médicinales. Donc nyonso tozo produit oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya ba nzete ya mboka na biso Congo. À part bakisi oyo nasi kotangela bino, toza na ba maladi mosusu oyo totraitaka mpe oyo tosalaka, tobengaka ba préparation personnalisée. Ndeti na cas ya ba myome par exemple, tokosala elo préparation moko mpo epermettre koréduire dimension ya myome mpo efacilite oyo kobota. Toza na kisi oyo epesaka mpe bato bazoluka kobota, wana totraitaka en couple. Ba contact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322, plus 243 89 89 33 855. Et na libanda toza na plus 1 514 329 12 56, plus 1 438 765 64 73. Wana eza ba numéro ya contact na biso. Bandeko oyo bakobenga libanda na cas ya bamaladie songolo pakala, maladie oyo ya bateigne tondante oyo esalaka ke moto abima bamafina na motu, totraitaka yango mpe. Donc kocontacte biso, opose problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo. Bienvenue à Kinshasa. Pour toutes vos vacances à Kinshasa, il y a un seul endroit idéal, calme, discret et propre. Auberge Magana Center. Auberge Magana Center sur l'avenue Opala 87 dans la commune de Kasavubu. Des appartements meublés et climatisés. Des cuisines équipées vous permettent de passer des agréables séjours. L'eau et l'électricité sont assurées en réserve d'eau et de l'énergie solaire. Un parking de 3 places pour vos véhicules est à votre disposition. Auberge Magana Center. Auberge Magana Center. Pour vous, passez des agréables moments, des agréables séjours à l'auberge Magana Center. Auberge Magana Center. Ba appartement ya bien. Bien meublé, bien climatisé. Mupepe lokola kaka na Bundes. Venez et découvrez l'auberge Magana Center. Okomi na Kin, y a pas d'électricité, pas de problème. Epa na biso na auberge Magana Center, solution assurée de l'énergie solaire. Mai eza te, kobanga te. Na auberge Magana Center, solution ezali. Bandeko, bino bato bovandi na France, Allemagne, Suisse, Belgique, Hollande, Londres et partout dans le monde. Dès que bokomi na Kinshasa, il y a qu'une seule adresse. Boya, boya, bo vivre. Adresse moko kaka, moko. Sur l'avenue Opala 87, na commune ya Kasavubu. Ya boye bazui wapi? L'auberge Magana Center. Ba sejournaka kaka.